Eliana Chevy. Non, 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 mais est-ce que Farwa Katisaki? Douleur Yamukongo il y a 5 ans et disparaître pas une part. Bonjour papa. Comment la ngai maman Anzanza? Na wuti na komini ya kala muma tonge. Na vandi na bouquet 22. Liboso na zo senga Yesu Masia merci. Na oya sali na vie na ngai. Na nyoka mitango molai plus de 2 ans. Kopika na ngai kaka mikolo nyonso fona melakisi. Bazwanga na nerf sciatique. Na moni pasi na kokangaka motema na zoya eglise. Na kokate makolo kokate nzoto na kokate. Me na zo force kaka na zoya kaka. Mercredi oyo na sina sali 2 ans. Mercredi oyo na lobi na vandi na lobi te na kosali ya papier. Avant na zonge pa medecin. Na sali si papier. Papa l'obito leka, to le nito leka abonde la pona biso. Papa abonde li pona ngayi na banoke na bi mama yaka na zongi. Abi nzambe na nga lobina ebisa yo apiki siyo na ner siatique. Bande kona ngayi na simba kama ya malili te na melarama ya malili te ata moe za makasi. Na fona la mama ya moto na soko la chaque jour na soko la ke la mate silip na nga na soko la ngoka so na sisi po eza la mama ya moto mais mercredi la na longwa ki awa na sali ndunda na mama ya malili na lambi na mama ya malili na kaboli na lali na mbetu na zo baluka lokwa na zane loko moko te. Et pourtant, la cour à Roubalouka, t'es sur une lalika position. Wana yangwana la roula moukila. Les lendemains, angona balouki la lambi li soussou, na kaboli, na lobi anzambe nangai, asali. Na koloba na papa tayo nini, des ans souffrance oyo. Basombe la ngati mbetu medikal na lala kanango. Na tia kama kolo basombe la ngayi aparei na tia. Eloko moko esala ke zate. Me aparti kaya mekredi. O papa lobaki na ngayi mama zonga. Nzambe alobi na ngana loba na oke obiki na ner siatiki. Bandeko la ngana biki ti lelo. Telemi na lati sapatu na lata akali papa. Me lelo na lati sapatu. Na mwana na kumisi nzambi. Nzambi papa dayo. Asale la tatoyo mbula na mbula. Ayaki na kisaso pona ngayi. Soki pona papa dayo te. Mingala sina kufi. Example kaba ndeko na ngaba siba kufi. Mingalo kwa na kotaki na kusambe na film na visa 6 ngayo na biki yangwana bino batu bozali banda boya boya ana visa bomona bikamu okoloba kutu mbongo na zako depanse pona nina yako tika ngo awa te ngayo na telemi lelo na zongo na pesi papa dayo merci nzamba papa yeyote o ba yebi nga na kartye na ngayi ba yebi ke mamo ya bela ba yebi nga na zubu mote mongo na nga na depansa anonga epa ya medecin soki na keyi akomeli nga kisi ba shanjara nga ka kisi medecin kuta lupaki na nga mbaloyo mama na sina lembi mwana na komelo su kisi ezate Lamba yemoko lelo ba lambeli
bazana ba témoignage binene surtout oyo mama loba oya linya pala lokola ngatele ma na bonde la pona ye na bonde la mwana na ngai nzamba zoyo kangai baba la inde baba la ka mama mbongo na espèce kaka bilamba o biso to lata ka ne ba pesa ki na joie pe la mana longola na pesa ma Bonjour papa. Kombo langa monsieur Mwaku Mohamed Jibis. Na uti na commune ya Kalamu quartier Yolo Nord. Premièrement na pesi nzambe merci. Na ndenga kutansi ngai pa nyati singa makulu langa na kata plateau ya Chambia ça marche. Deuxièmement, Zambé, Azwa Lokumu na Onyo soit sali na kati ya libota nanga pe na vinanga. Témoignage langa eza boye. Lundi le 1er juillet, tout à l'heure qui na matin prophétique. D'habitude, matin prophétique, on a tout à l'heure na maman. Maman la kati ya na 4h du matin, tant toujours prier. A la qui inspiré par le Saint-Esprit. Saint-Esprit a dit matin prophétique à l'élo, aucun de famille moukoumana bana. Tellement que ma parole n'a pas hésité à rater, n'a pas accepté à rater directement, comme pas la servante, à la intercesseuse, à la Kadia et Tonga Fim. Tout y est, n'a pas été mort, n'a pas été prié pour la vie, surtout lundi et lundi, mardi à 12h, n'a pas été problème. Mardi à 12h, problème n'est pas. Le problème c'est lequel? Il n'y a pas de problème. Makino boki pasona yenga pena bimaki moto côté outi na chambre na biso ba parents et yebanité mala moko flamme et pesi na kata chambre ma fille de 4 ans tango akeyi na chambre a se soulagé pour vase dans la cour na kati amona moto zo pena milinga mala moko aya bengi ba concerné tanga bengi ba ba kende moto na chambre mobimba milinga ndako mobimba. Le nez a s'évanoui. Tant qu'on a s'évanoui, moyen a sauvé bande konaye des années. Ba bandi ko belle la bazo belle la au secours, ba tu bazo yokate. Talaka ba vie ba appartement de rezala. Mutuna mutuna nda konaye. Ba belle li ba belle li ba belle li ba tu bazo yokate. Men zambe na bolingo naye a tundi ba ange. Ba ange wana ba ya ki unique ma po ba sala ka musala na immeuble. Tant ba moni mote zo bela ne ba mati komata ba mate ki ba ye ba toke porte ba forcer porte ba forcer porte zo fonga mate ya ya kuna se vani men zamba koti na kati ya mwana o ya 4 ans a zui courage a ke a fongo li porte tant a fongo li porte ne ba na ba zo ki vi sauve me bi loko nyonso o etanga mi yanga na ya mama tout brille. Mais eloko kangusinga Bible ezala ki pembe ni imprimante nanga ba tablette ezala ki wana tablette ordinateur imprimante tout calciné mais Bible il peut malgré ezui ki mopanzi mais Bible ma komi en zambe et bimi normal par là la nale pour sa révélation moko je vous permettre moto et beli na ndako. Mais ma commune en Zambé lobi, parole en Zambé est la lumière. Tant que, par exemple, tant que moi et Bimaka, moi et Zalaka Moto, en poule, on est de tout diable, ils ont pédaboué, ils ont aussi un peu de chaleur, ils ont un moto. Mais Bible lobi, Zambé est mon copain, le feu dévorant. Affrontement salami entre Moto, na katanga, kunanga, na parole de Dieu. Parole de Dieu, et résister et le bingande mutu na kila yo zamba lobi bible ngande muna kila moto oyo okoki jamais ko consumer consumer na obilamba consumer na oba chaussure consumer na okoko consumer nga ozana pouvoir te pongane na za supérieur na yo pe atali alobi non malgré consumer
Vous avez le pouvoir de consommer Bana Oyo. Fidèle téléspectateur, adresse est à ce moko. Adresse est à Vista numéro 6, commune de Kalamu, quartier Matongi. Lelo, to commune attend de la fin. Mokile baby, kokende bikenda kendate. La ligne rappelle la yabisabatu, et l'autre moko, oh ba yebinga, na oh ba yebinga te. Mouto a vendu devant caméra. Azalaka musulman. Abotama musulman. Naye kolomwa la ange. Il y a 25 ans à l'islam. Mais lelo na koma chrétien. Na koma osali la nzambe. Fibo moi. Izaka la koza la mokristo. Moutou ya ndi makate. Oto akota ka dout. Na papa dayo. Naye biso mekanza ma papa dayo. Zamba papa dayo akosali la yo. Ben a doye bisaba na vim. Maloba o papa dayo a lobaka. Na kata temple de signes et de prodiges. Eza slogante. Tous waka maloba on a na considération. Tant wa lobi, nous a préservé. Nous a préservé. Nanzela na bango. Be zambe a lisale la gaya koutam. Na obanana na mama. Longisa, dit à la oba tu vas l'oba, mais ma l'oba n'a pas besoin de faire du colonel.